Botala Info 16, Botala Info 16, Botala Info 16. Sit Ivan Omboka. Sit Ivan. Tu baiseras vraiment le Deiko. Eh. Tu vas baiser le. En vérité, je vous l'ai dit, élection ekozala te mpo bango balingi bango mo nde bazala. En tant que Congolais, mposa na ngai eza élection esalema. Aloba na ngai yango wana, Kabila akoki te makambo ya referendum na ye, tolingi yango su te. Même bamatch na biso ya ba RDC oyo et faire partie na politique. Bonjour bandeko balandi Rebecca Bilendo na masolo ya Kin. Nayebisaki bino tokobeta masolo bien lelo. Bomoni biso na Matonge, esika wapi toye mpenza kokutana na population coin oyo. Tomeka mpe kobeta na bango masolo etali makambo ya mboka na biso. Tomoni mpenza makambo ya baélection, mopepe ezalaki déjà banda décembre année passée. Il fallait élection esalama, esalami te. C'était proclamé esalama na décembre 2017, mais tokomi déjà na katikati oyo eza katikati ya 9e mois, mais on ne sait pas jusque là est ce que baélection yango ekosalama to ekozala te. Nayebi te so tokozwa baavis ya bandeko baza kote oyo. Tomekana kozwa baavis ya bandeko baza kote oyo. Na bandina na papa na biso awa. Bonjour papa. Oui, bonjour. N'est-ce pas koza Congolais? 100% Congolais. 100% Congolais. So oza mpenza vrai Congolais, nayebi tokovanda mpenza bino tala caméra na biso. Sujet na biso ezali, tozolingi toanalyse baélection ya mboka na biso awa. C'était prévu na décembre awa baélection esalama, mais yo ndenge ozomona makambo yango nde ezokendele, est ce que ekozala to ezala te? Bon, wana ezodépendre na bakonzi ya mboka. Ah, selon makoki na bango, nayebi te so élection ekosalema, mais en tant que Congolais, mposa na ngai eza élection esalema. Mais bon, question eza simple: bamakoki na bango, bakonzi ya mboka etu etu, mais ndenge mpenza tokómi mpenza na 9e mois, mpo lelo toza mpenza na katikati ya 9e mois, ça nous reste que 3 mois et 15 jours. Est-ce que élection ekosalama? C'est ça le problème. Bon, namoni ekosalema te. Ekosalama te. D'après yo, eloko nini esali ke, eloko nini ozo remarquer ke eloko ekosalaka baélection esalama te? Bon, eza par rapport ya organisation ya bakonzi ya mboka. Bango moko bazozwa makambo na sérieux te. Yango ozomona ke élection ekosalema nango te. Élection esalama te. Yo sikoyo ozopropose nini? Parce que baémission boye, c'est vrai ke bakonzi ya mboka balandaka mo, bazolanda mpe message ya population. Baza population eza na besoin likambo boye, eza na besoin boye. Yo ozopropose nini epa bakonzi ya mboka wana par rapport à baélection? Bon, il faut basala effort, élection esalema. Il faut basala effort. En tant que Congolais, tosala baélection mpo tokendaki dia na baenrôlement, toza na bacarte na biso, il faut tovote. Élection il faut esalema. Ok, merci beaucoup. Je crois qu'avec Epsi Image, tokopusana, toluka luka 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 bandeko baza wana coin oyo. Tokomeka mpe kozwa quelque ndeko. Bonjour ndeko na ngai. Bonjour. Tomoni awa na coin oyo na kati ya Matonge, mais quand mpe koyebisa biso analyse na yo eza ndenge nini par rapport ya baélection 2017? Mpo na nga, namoni Corneille Nanga akomi oloba élection eza te na 2018, eya lokuta. Soki bakoki te, tokosala démocratie na Félix Tshisekedi. Aloba na ngai yango wana, Kabila akoki te makambo ya referendum na ye, tolingi yango su te. Mpo na ngai, alobi bongo. Mais déjà, pour ton information aussi, journée ya lobi oyo eleki, tocélébraki Journée mondiale ya démocratie. Monde entier mobimba célébraki yango. Est ce que na mboka na biso mpe démocratie yango ezala? Awa démocratie eza te. Po so olingi omeka osala ata marche, on va t'arrêter. Awa démocratie eza na poto. Awa toza na dictature na Kabila. Awa dictature eleki. Toza na mposa démocratie ya solo. Kabila akende, il a déjà fait 16 ans, akende. Mpo na ngai, so alingi asalisi élection, so alingi te, akei le 31 décembre, mpo aza na volonté akosalisa élection te. So moto ya volonté emonanaka. Mpo na ngai yango. Bato bazoloba ebele awa. Tolandaki kaka nde olobi la fois passée, Corneille Nanga apesi yo ezali baexplication par rapport ya 2017 awa, ndenge nini baélection ekosalama te, tout et tout. Mais proposition ya bato ezali nini par rapport ya baélection? Est ce que lokwa alobi ke na 2017 ezalaka te, le président continue jusqu'à ce que baélection ekosalama, soki mpe na 2018, soki na 2019, to ndenge nini? Mpo na nga Alobi bongo bien, bien sûr ya commission électorale indépendance akoloba bongo. Mais ekozala sa ti 2018 ekozala na Kabila te. Vraiment ya kende otikala bato mosusu tokende na élection. Ok, merci beaucoup. Et puis nayebi te soki okoyebisa bango nini bakonzi yango oyo ti sikoyo bazokoorganiser biso baélection te. Bakonzi boza na ba ba président 500 na bango nyonso basala biso baaventure le 31 décembre. Soki bakei te, biso peuple tokomizwa en charge un point un trait. Bazokoka eloko moko te. Eza lokola papa na ndako akobokola bana te na mwasi, bakose décider ndenge balingi. Ok, merci beaucoup. Topusana awa. Voilà, voilà, nayepa ndeko na biso awa. Papa, bonjour. Bonjour, mère. Papa, meka mpe koyebisa biso oza koanalyse nini par rapport ya baélection ya RDC na 2017 awa? Ekozala te, ekozala te? Ah, mo nayebi te soki kozala. Mais yo ozomona ndenge nini? Parce que c'était prévu na décembre awa, mais tokomi déjà na katikati ya 9e mois awa, bamakambo yango ti sikoyo, yo ozomona ndenge? Ah, mpo na ngai namoni kaka ekosalama nango te. Ekosalama te na ndenge nini? Baraison nini yo omoneli ke esalama te? Mpo na ndenge tomona makambo ezosalama, vraiment namaka tantôt plutôt tocomprendre na te soki esalama. Makambo nini ezosalama tantôt plutôt? Mais quand mpe koéclaircir bandeko bazalaka libanda mboka, susi na bango ezalaka ya bazolutter combat contre makambo ezoleka na mboka na biso, bazalaka mpe na besoin bamona implication ya bacongolais bango moko. Na ndenge tantôt plutôt wana ozoexpliquer, eza précisément nini? Moye naloba yango. Te, oza libre ya koloba, papa. Ah, wana yo oyebaka ndenge nalobi ya tantôt plutôt, mais yo ya mokolo, faut comprendre kaka. Moye toloba eza te, mais yo oyebaka tantôt plutôt kaka. Ok. Bonjour. Oza congolais, c'est ça, non? Bien sûr. Mais quand mpe koyebisa biso par rapport ya baélection na biso na mboka awa, c'était prévu ezala na décembre awa, tokomi déjà na katikati ya 9e mois. Climat yango ndenge ozomonela yango, élection ekozala to te? Bon, là vraiment, je ne sais pas quoi dire, puisque selon la Constitution, puis selon bamibeko nyonso ya mboka na biso na accord ya le 31 décembre passé, ezalaki prévu élection esalema. Mais tomona climat eza vraiment bien te. On ne sait pas est-ce qu'ils vont organiser les élections ou pas. Donc tozoyeba te, tomona yango kaka bongo, c'est vraiment jambique. On ne sait pas quoi dire. Oui, mais avec beaucoup de confirmations, Corneille Nanga a mekaki déjà koéclaircir peuple congolais qui baélection moyen esalama eza te, apusaki baraison, apusaki wana. Yo congolais, souhait na yo ekozala nini par rapport na Mais les élections là, na baraison na ye oyo apesaki, epa na ngai eza vraiment négative, eza vraiment négative. Donc baorganiser baélection eza mpona bolamu na biso nyonso, mpona biso nyonso, intérêt na biso. Ntango baorganiser baélection, nayebi te ya climat toomona na mboka, donc eza vraiment malamu te. Mboka etambola na désordre, tozorespecter sur bacour constitutionnelle te, donc mibeko ya mboka torespecter yango lisusu te. Vraiment basala de sorte que élection esalema même na décembre, mpo congolais nyonso azala vraiment content, po bacongolais ebele baoyimayima, tozoyimayima makasi efeke bato baoyimayima, eloko moko mpe te ya malamu ekoévoluer na mboka. Donc basala ye Corneille Nanga lokola aza président ya CENI, aorganiser kaka baélection. Soki organiser baélection, baélection oyo wana nyonso etikali wana, tokoyeba ndenge toko. So nalandeli maloba na yo, place olobi étant que congolais azoyimayima, makambo eza koavancer te. Je crois que eza raison pour laquelle Tunisie ebeti biso fimbu na basket, ebeti mpe biso fimbu na football, c'est ça? Mais le football aujourd'hui, moi je considère ça eza na kati ya politique. Naomona même bamatch na biso ya ba RDC oyo et faire partie na politique, opposition, majorité. Donc misusu baza pour, misusu baza contre, voire mpe congolais azosepela na kopola ya mboka na ye. Congolais aza content, RDC ezopola, ye aza content. Ebele ya bacongolais bapusaki baraison, balobi c'est normal, il fallait kaka topola parce que mboka eza bien te et tout, rien ne marche, baélection eza bien calculé te, on ne sait quoi faire et bato bazoyimayima. C'est pourquoi basepelaki ke topola, biso nyonso tovanda, toyebela vision ya mboka. Bon, omoni, même ngai na faire partie na bato vraiment na ndoko kolobaka non, na état oyo mboka eza boye ya malamu, même na football wana ekosalema, ekosalema nango te, po tozomona ti vi basituation, bavie sociale ya bato eza malamu te, ba diverse vie ya bato eza kaka bien te. Donc congolais, même ye moko joueur yango Ntango bozo kosokipe na ye bien te, est ce que akosala effort a se battre mpona ya mboka? Akosala effort wana te. Vraiment, baorganiser baélection eza mpona intérêt na biso, mboka e, e avance. Toza nano bajeune, Kongo ya lobi eza mpe na maboko na biso bajeune, mais tokondima te ke lelo oyo tozala kaka na bandenge ba moko ezalaka no critique te. Baorganiser baélection, soki baorganiser baélection, tosenrolaki, nous allons voter. Même bamibeko elobi, il faut mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Donc baorganiser baélection, biso tokovote mutu oyo tomoni ke non, akoki kozala na esika wana, oyo akosokipe na bavie sociale na biso, oyo akosokipe na jeunesse ya mboka na biso, oyo akosokipe vraiment na vie estudiantine, scolaire, ya Sociale. Ba vie sociale. Donc ça fait partie na oyo nyonso naoloba wana. Merci beaucoup. Merci. Oui, Toros, tozo continuer awa, tokozwa papa na biso. Bonjour papa. Ah, bonjour maman. Oui, oza en direct ya ezali Info 16, chaîne oyo ebele ya bandeko bazolanda mpe libanda mboka baza na besoin bayeba. Tokomi awa na katikati ya mois de septembre. Baélection ezalaki prévu na mois de décembre awa. Est-ce que na vision yo, ndenge ozomonela makambo yango na climat eza na mboka na biso, est-ce que baélection yango ekozala te, kozala? Bon, merci na motuna wana yo ozongisi, yo otuni ngai. Bon, élection ezala po partout, tous les pays, soki bakomi ta élection, élection ezalaka, bachangeaka te. Chaque président bokovote, okozala présence ke président wana, bapeuple bapesa vie sociale na bango, kovivre na bango ndenge mboka ekende liboso, parce que soki bamoni mboka eza bien te, peuple eza na déclaration, azomona ça ne va pas, mingi bakosala te, mingi bakosala mboka eza miracle. Donc moyen ezali te, élection il faut ezala. Mais bah, élection déjà, parce que Corneille Nanga tolandaki la fois passée, il a poussé des raisons que déjà en décembre, c'est impossible que bah, élection esalama. Apusaki ba raison na eux ezalaki, je ne sais pas, valable ou pas, mais yo ozomona yango ndenge nini, congolais avec ba situation nyonso oyo congolais azolekisa, totikali kaka na décision moko ya kozela élection, mais ere baza kopusa yango boye mpo finalité ezala nini? Bon, bapousse élection te. Peuple alobi ke en tout cas élection bakoki kopusa yango te, mpo soki bapusi yango, elingi koloba ke ekomi novwa makambo mosusu oyo bakonzi ya liboso ndenge bazolinga. Mais mpo na peuple, on voulons pas bapusa lisusu élection te. Toza na posa kaka élection esalama, oyo ekoya tobongisa. Soki balongoli yo na élection, obi oza président na élection te, komona grave te, okei okei kobisa trouble te ke balongoli nga na élection, na nasala boye, naza avance liboso ndenge Mobutu asalaka 32 ans na bapouvoir. Non, eza bongo te. Ndenge tolobi ke tosala, tosala changement, développement ya mboka ekota mboka. Développement ya mboka eza pasi, ezali te, changement ezali te. Bon, oza komona ke vie sociale, kokende stade kopeta meeting, oyebake ndenge population azolinga, meeting eza te. Est ce que tokosala ndenge nini? Nkosi na ngai, makambo yango wana, meeting eza te, vie sociale na bato kolia pasi, nzala, kotambola kozwa te, bakoluka eloko bakosala ezobonga te. Bo vie sociale ya président eza wapi sikoyo? Oyebaka élection ezala te, totelemini mpo na peuple, mpo na makambo wana. Omoni ke peuple alingi ke élection il faut ezala. Ok, merci beaucoup. Merci. Papa, yo olobi nini mpona baélection? Analyse na yo, ozwa komona ngo? Voilà, emoni élection ndenge eza wana, vraiment tozolinga eleka. Tozoloba ke ezala na ndenge kaka ya kimia, ndenge papa oyo toloba, ezala na problème te ke todevantile. Donc tozala ke likambo esalama mpo mboka eya na désordre te. Déjà, Corneille Nanga a informé biso que ekozala te, élection ekozala te, Info 16. Te, soki ekozala te, ke wana omoni te ke mboka mpe ekobeba wana mpe omoni te ke, omoni te ke, omoni te ke faut élection esalama. Ntango baloba ekozala te, bon, ntango baloba ekozala te, omoni te ke wana mpe biso mpe faillite awa na mboka mpe ekotaka désordre. Faut tosala, toluka, baluka solution entre gouvernement na baparlementaire mpo na élection. Faut esalama, faut esalama, mpo soki esalami tokozala lese. Oyo akoleka leki na ye, ake azwi candidature na ye. Ok, mama, yo olobi nini mpona baélection ya décembre awa? Ngai alobi mpo na problème ya élection ya décembre esalama mpo tozala confuse mpenza ya makambo ya baélection. Fo basolola entre gouvernement, babongisa makambo na bango mpo na élection ezala bien. So eza te, bana mboka bakosilika. Zala fo basolola bien, élection ezala. Élection fo ezala na kati ya mboka, fo to mboka etambola bien, fo élection ezala. Basolola, babongisa mpo na élection. Toza na posa, biso toza na posa ya élection esalama. Toza na posa ya élection, toza na posa ya président sika. Ok, merci beaucoup. Naeza papa na biso awa. Papa, analyse na yo par rapport ya baélection 2017 décembre comme prévu. Ozomona ekozala to ekozala te? Bonjour d'abord. En vérité, en vérité, je vous l'ai dit, élection ekozala te mpo bango balingaka bango mo nde bazala comprendre. Mboka ezala baélection, baorganiza yango boye te. Élection elasaka, élection ekoya comprendre ndenge mabe te. Bolukanga mpe te, élection ekozala te. Mboka eza mabe te, ocomprendre? Mboka eza bien te ndenge nini? Mais ko expliquer bato mosusu aoloba mboka ya bien te, mais tomoni bato baotambola, baolia etu etu. Bato bavivre bien te, mboka eza bien ndeni? Yo so oleti, oza na courage ya vote kuna. Moke mambo eza tambola bien te. En logique, na manke mutu te, na manke mutu te respect. Bolukanga mpe te. Mboka na biso etambola bien te, mboka eza na insécurité makasi. D'abord, mboka eza insécurité, esalaka élection te. Bozoprovoke bainsécurité bino moko. Mboka esalama élection ndeni? Ocomprendre? Recensement eza te. Si bozala ta recensement, bobiti mbongo, mbongo ya élection ya ti décembre, mbongo élection bozwango wapi? Mboka élection ezala te, eza 26, bosala so bathéâtre, comprendre? Toboyi, eh. Merci beaucoup, merci. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre entretien. Na bandeko tokuti na coin oyo na kati ya Matonge et ba confirmer biso que élection ekozala te. Ebele mosusu babi ekozala, mosusu babi ekozala te. En tout cas, toyebi te, mais avec Rebecca na kati ya masolo ya Kin, toko continuer toujours kozwa kosonder chaque coin ya Kinshasa, toyeba point de vue ya population, ndenge nini bazomona par rapport ya baélection 2017 ekozala te, ndenge kaka Corneille Nanga alobaki to ndenge nini. Là, j'ai dit un grand merci à ma famille Pukuta depuis les États-Unis d'Amérique. J'ai dit un grand merci à l'équipe Info 16 et aussi j'ai dit un grand merci ouais, Wamora swag, il y a swag, il y a propre. Donc na kati ya Matonge awa et le frère Richard Madek, un grand merci à toi et bonjour famille Mwinga. Je vois maître Nelly Mwinga, maman Boboto, je vois Mareb Mwinga, babi tantine Mora Boboto. En tout cas, bosali famille Boboto, maître Roger Mombo, Bobo, bana Boboto na kati wana, tomoni ba Mardoché, ba Eliora, ba bana ebele. Donc ya kitoko, ya motema malamu mpe kaka lokola bamama na bango. En tout cas, ça me fait plaisir ya ko faire bino bakuku et Richi Pukuta, bato nyonso bamesana olanda Info 16, David Loketo, David Mombele, boza ebele mpenza. Merci à Epchi Kama et merci à Aaron Lubamba et à tonton Mwinga, mobali ya sérieux makasi. Rebecca vous dit au revoir, à demain. Botala Info 16, Botala Info 16, Botala Info 16. Sit Ivan Omboka. Sit Ivan. Tu baiseras vraiment les Daiko. Eh. Tu vas baiser.